Olobi keno batreta bino bandumba, bandumba baza na bango mpo na koloba no te keno e mosala oyo ndumba aza te na okoso. Pourquoi bandoki baza, bandoki oyebi bazali. Mpe oyo mo mpe consommer, oyebi ke oyo ndumba, oyo ndoki. En tout cas, vie ya bato nde na okota te, mais na kati ya connaissance na mwa mayele moke na nango, nayebi ke na domaine nyonso, moto Bamama malamu mabe azangaka azala te. Moto mabe mpe akozanga te. Donc c'est comme ça. Bolingo wana oyo bato batunaka na nsimba, ngai nayebi ke bolingo ezali, mais ka nde na bene ebandeli nde toyaka mosala, nde tokutanaka, moto na moto aza na ndenge na ye, moto na moto aza na éducation na ye. Eza na bato mosusu, ato force linganga alingo te, ata osali effort, oyebisa ezala boye na bato, akoka yango te parce que eza ndenge na ye te. Aya na miso ya bato akosala ne semblant, mais au fond eza yango te. Donc mpona kota na badétail te, ngai nayebi ke bolingo eza, po jusque là moto alakisi ngai nano bolingo te, namoni ye te. Je suis en bon terme na baoyo nazala na bango. Donc bamisusu oyo ozala na bango te, oza na bon terme te? Bon, eza na bato mosusu mpe bayaka te, mosusu mpe tomonanaka te, mosusu mpe tokutani nano mpe te na scène. Bamonaka o plus ojouaka kaka na Bellar omau Bellar Télévision. Bellevue, c'est ta sœur, mpo boza bana ya papa Elombe. Sb mpe aza sœur na yo, mais bamonaka présence na yo kuna te. Ezalaka di ya nini en fait? Bon, moi je connais Bellevue na théâtre te, nayebi Bellevue na classe. Donc pour moi, Bellevue d'abord, c'est une amie avant théâtre. C'est vraiment une amie oyo toyebani malamu. Soki bayebisi nga tala Bellevue asali boye, nga nde mona oyebi soki te eza lokuta, ocomprendre? So balobi ke hey, Bellevue mwa mabe, bon, opose question hein, to répondre. Nayebi soki Bellevue mwa malamu makasi, banda lelo ti lobi. Problème na ye ezalaka kaka alingaka tellement makasi, abosanaka ke moto aza mpe moto akoki kotrahir ye. Kojouer mpa na ye ezodépendre na nga te, edépendre na ye. Ye nde moto ayebi ke no, ah, mon ami, tu as beaucoup de potentialité, tu peux jouer chez moi, okoki osalela nga rôle boye, okoki osala boye. C'est elle qui m'appelle. Na SB, so bato bayebi te, ye moko abenganga déjà une fois na badébut. Tu comprends? C'était la début, je me rappelle, peut-être ma période wana j'avais nautaki kobota. Elle m'a appelé, elle m'a dit j'ai un rôle oyo il faut jouer. Sikoyo na moment wana, place nazalaki et puis wale, tout ça, je ne pouvais pas. Je ne pouvais pas. Nayebisi nga bi position nazaleli, en tout cas eza difficile naya kotourner. Alobi na nga rôle wana, en tout cas je ne vois que toi, en tout cas naomona oka na rôle wana, il faut sala yango, tout ça, tout ça. Bien, en tout cas benganga prochainement, je viendrai, mais na lelo boye ezala vraiment impossible par rapport à place nazali, tout ça, tout ça, tout ça, nakokoka kome déplacer te. Oui, ya sika eyei avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles, et là pour vous satisfaire bien sûr le femme, et là pour vous mettre en valeur, pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches, la pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr oublié. La pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com et le numéro des contacts 06 05 50 23 18, 06 05 50 23 18. Soyez les bienvenus. Atelema awa, Nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa. se passe? Nasubi na bilamba. Nada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nada, agence ya transfert na nzela. Abaki ekipe ya 13 te eza nango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga azwi mbongo. Napesi yo awa. Opiso tshungu na bato aza telefone. Biso baefuka biso mbongo na nzela. Kanga mbanga yo. Ye kutu moninga mbongo ya mwasi. Yo na mandeko de lokola bayakasi. Bana o Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur chef Katanga numéro 5 entre N'Djamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela, me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango FBT. Misala nde kazinjo. Kiemba e. Soki otie bazwi, tozwi. Soki mpe kuna batie, batie tozwi, bazwaka kaka, on sait jamais. Ya mami. Tokiei. Bienvenue à tous et à toutes, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, tout dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission, présentée par moi, votre humble serviteur, Barési Baza, messieurs les journalistes. Grande et majeure de vous savoir très très nombreux devant vos postes téléviseurs. Vous êtes plus de 49 000 abonnés au Bolandaka biso. Alors merci pour votre amour, fidélité et confiance. Au Bossessa manifesté la grande équipe, il y a Exemple Télévision. Alors sur ces Vérité Plus Plus, une émission à caractère culturel dont j'ai l'habitude de recevoir les invités de marque. Aujourd'hui, j'aurai le réel plaisir de recevoir cette grande actrice de notre pays. Ça date de longtemps qu'on a eu à programmer. Toposta ye na bapage, bosenga ye mille et une fois, mais biso mpe toluka ye, tolembaka te, mais enfin ayebisaka Barési, Barési, mais lelo mpenza aye mpenza tosolola. E lelo jour oyo aye, embouteillage na Kinshasa, et puis eza journée oyo eza événementiel pour l'artiste musicien Fally Ipupa oyo azobeta concert na ye na stade de Martyr. Alors je suis avec l'actrice Aziza Kengume Azmak. Avec elle, nous allons essayer de parler, de discuter, de dialoguer, tout ça un peu moi qui songi songi mukie manga baki to tonga te to tonga mukie avec Aziza Kengume. Mais avant de présenter mon invité, laissez-moi dire un grand merci à Deo qui est derrière la caméra, la prise de vue, et merci infiniment à Yannick Chamba Godson, le patron beau gosse. Merci infiniment à papa Paul Fiki pour monter maman Nathalie Fiki pour FBT Misalande, et grand merci à Gaël Fundu, maman Bonheur, Shekina Vumbi Kitoko Petaille, Julio Monamputu Yegeto Kamazi depuis Montréal, et Francine Kofo, Mimi Ndoumé, Ndoumé Aba Mimi, madame, sois bénie, Oumela, Zamba Baksole Belé, et puis madame Christelle Lina. Gros bisous à toi. Mafsoza d'accord, nanga fongola biso pour dire déjà bonjour et bienvenue, maman Aziza Kengume. Bonjour Barési, mon ami de longtemps. Vraiment. Ah, de très longtemps, bonjour et bonjour Libota. Voilà. Un mot gentil n'a pas fanatique de partout dans le monde parce que exemple télévision, batara biso penza partout et bato pe alingaka penza Aziza Kengume, ozala ba fan de partout aussi, o ba ozali bakwa kotala yo, oyebisa bango nini. Bayebi tellement nalinga bango mingi et puis na respecta bango tellement ya trop, et puis ba fan nanga bazalaka modèle nanga. Voilà. Donc ba fan nanga bazalaka lokola nga, très calme, très posé, Ouais. Pas trop de sottises. Donc nalinga bino tellement trop et puis on est toujours ensemble. Voilà, on est toujours ensemble. Ouais. Aziza Kengume, pour nous c'est une première fois. Ouais. Au lieu qu'un exemple de télévision, on habite peut-être dans ba passage médiatique na mususu peut-être peut appeler solo en gros, mais pas na biso toza penza curieux ya rosolo na yo toyeba parcours artistique ya Aziza et banda lolenge boni si yo kota lelo na carrière oyo pour que ozala pena Aziza Kengume oyo 3, 4, 5 personnes bayebi. Carrière na nga, c'est vrai, nauta na ndako lokola bato nyonso. Hein, j'étais chez nous, nalingaki mosala yango na bomwana déjà, mais moya kosala yango ezalaki te parce que ndenge nayebaki papa na biso engai eleka te. Et puis après, ntango akufi, je me suis dit: bien, bon, eza nde balobaka, quelquefois le malheur est bon. Ça a été bon pour moi. Na bandi mbamo mpe théâtre yango na absence ya papa. Donc na bandi théâtre na nga, j'avais 19 ans, si je ne me trompe pas, entre 18 19 ans. Nayaki na groupe ya Maître Pai, nasali 6 mois soki nabosani mpe Paix à te. son âme, hein, Maître Oui, Pai. bon, en fait, ntango na ye, nayekuta ye esi akenda Poto. Groupe etikalaki na balelo Samba, Bapiko, mwa bato ebele bazalaki na wana. Bayebaka ata na bandi epa na bango. Bango mpe bazalaki na voyage mo, bakendaka Lubumbashi ou bien Afrique du Sud, comme ça. Naye na bandi 6 mois et puis après, ale namoni kaka ke yango te nde nakota esimba. Donc avant nakende epai ya Maître Pai, nabandaki na groupe Simba. Lokola nazwaki diplôme te, bazwaki nga te, bayebisi nga nakezwa diplôme d'état, j'étais obligé nazonga. Mais lokola nazali na mposa nasalaka théâtre na bino, fona luka groupe moko eza pembeni nakotaka, raison pour laquelle nakende na koti. Mais esimba ye mpe kaka te. Je ne me retrouvais pas, je me disais: c'est pas moi ici. Donc j'étais obligé nasilisa classe, nazwa diplôme d'état nde basengai nga vraiment na Simba. Ntango nazwi diplôme na nga, après nazongeli bango. Donc, c'était ça. Donc, si je comprends bien, c'était à quelle année déjà? 19 ans, so yo sikoyo kozala na bane oyo peut-être obandaki ba En tout cas, 1900. fana banda ocalcule. Ewumeli, déjà eh? Ewumeli mwa moke déjà. Mais soki ocalcule sikoyo baannée de carrière na yo, comme na combien déjà des années? Na minute oyo, funa baye, naza na 40, 21 ans de carrière. Wow. 21 ans de Félicitations. carrière. Soki oyambi baleki ebele na mosala oyo, hein? Nayambi ebele. Vraiment. 21 ans. 21 ans, c'est pas peu de choses, hein? Félicitations et bravo. Merci L'artiste. beaucoup. Voilà, 21 ans de carrière, Aziza Kengume. Lelo nde tomonaka na bagroupe, bon, je ne sais pas, peut-être na groupe Simba bozwaka na nkombo na bino ou bachangeaka bino mpe nde tomonaka na basérie? Te, bamosusu bazwaka na nkombo na bango, bamosusu bachangeaka bango. Net Aziza Kengume eza Fifi Kengumbe. Na Simba nde nakoma Aziza. Ok, moto achangeaka nkombo ezalaki nani? Kas Kasongo. Ok, aza na Poto. Aza na Poto. Opesi napesi mbote. mbote. Voilà. Et ere oyaki na groupe Simba à cette époque, okutaka banani et puis bayambaka o comment? Ntango nayaki, nakutaki vraiment presque équipe nyonso. Ntango naye Simba, nakuti Maestro Maya, nakuti Ursile Peshanga, nakuti Leya, oh là là. Oh là Vrai. là, voilà. Comprenez, là, nous sommes en plein boulevard et En plein- il y a un accident de circulation. Donc, Oh là là. Bon. voilà, Kinshasa. Donc Kinshasa yango elengi nango Ka yango yango wana. oyo. Donc c'est ça. Nakuti, en fait, nakutaki bango nyonso, baya muya, nakuti Luka Bongos, bazalaki bango nyonso. Nakutaki, bon, presque équipe mobimba quoi. Et accueil ozalaki comment? Accueil ezalaki kitoko, mosusu mpe ezalaki mwa kitoko te. Oyebi kaka nde ezalaka so oye place. En fait, ozoya moto lokola nga, pendant ntango na ye nanu Simba, nazalaki mwana moko boye, il faut apprécier, il faut sepela na ye. Alors nayekuta mwa bato ya mwa nzoto na nga bazalaki oye kotia bango mwa mpanzi likolo ti ezalaka nango saba. Ah, ndenge ya ye boye, peut-être barole na nga ya kozwa yango. Et surtout kozalaki mpe mwindu. Ah, nazalaki na mwindu nanga bien. Nayebisa Kande yo. ezalaka. So, Wana banobangisa Yosi peut-être. Non, non, Yosili, eza na moto ayambaka kitoko lokola Yosili aza te. Ah, wana motu na nga. C'est ça. Wana master na nga mpenza na ndenge ya solo master. Donc toyebani, toyebani makasi. Donc ye mpenza ayambanga kitoko. Bamosusu mpe bayamba na bango oyo bien, mais atungisi yo kaka mpo esala oka yoi lobi okima. Mais soki oza moto ya mayele, okima te, oya kaka. Hein? Tu peux t'imaginer, na ye tourna répétition boye, naokota kaka wana neti ba 3 jours na nga. Kalunga amoni nga nakota na nini, na place tondo répété na Eyala, atali, abi: "E, oyo su nani?" Bayebisi, babi: "Kasi bato bao bauti korecruter ti bauti korecruter ye." Abi: "E, simba yango ozopona lisusu te." Si ntango alobi na nga bongo, je te dis, nake na toilette, na m'échanger, natikali nga bi yango ya yo, nasali ye nini? Aloba na nga simbo ezopona lisusu te, fai nazala nde nini? Tu vois? Donc eza baambiance moko tokuta place toye. Et puis nasala tout, nabi ya yo, faut akoma masa na nga. C'était ça. Elle habitait à Matete. Nakomisi epe mbala moko motu na nga, j'allais chez elle, chez elle, pardon, nakokende kuna, nafandisi ye journée mobimba, mpe tokomi bapire. Donc c'était comme ça ndenge na m'intégra. Ah, d'accord. Voilà, c'était comme ça ndenge s'intégra. Mais comme modèle ou soit moto inspiré au plus oyo apena na mosala oyo avant décès ya papa, ere obandaki kotala nde papa azotelemela yo okota mosala te, moto abanda komotiver yo plus to abanda kosepelisa yo, otira comme référence ou comme modèle, ezalaki nani? En fait, naloba yango na parcours na nga nyonso, président Lombe azala modèle oyo namonaki no oyo aza papa oyo nakozala pembeni na ye wana nanu ya liboso. Mais motu lisusu oyo mpenza azala modèle mpo na ngai, namonaki na mwana mwasi oyo, il faut nalanda ye, parce que ye soki azojoue, natikalaka, nasepelaka ne par rapport ya calme na ye. C'était Esengo. Napesi ye mbote place azali. Donc c'est parmi les personnes oyo bainspira nga, oyo basalaki oyo nalinga mosala oyo makasi. Voilà. Et ere oye groupe Simba, ezalaki groupe ya mokie te, eza groupe na ya monene. Et par après okomi kos'intégrer, okomi komesana, film nini oyo ya liboso peut-être oyo joua pour une première fois et oleki mpe na TV, moi deux trois personnes bakomoloba mpe Aziza, Aziza, bakomi oyeba yo mpe soki oza na bonne mémoire? En fait, ntango naye Simba, nayekuta série wana, président osakana te, bapièce na ye, il parlait trop politique, hein, un moko mboka yango ozosimba te, etambola te. Il nous disait toujours: soki biso tojoue yango te, nani akojoue? Tosalaki eloko moko sur le droit de l'homme ya liboso yango wana. Mwa quelques personnes na quartier bakoma: "Eh, osali théâtre wana?" Na bato bayebi nga te. Et puis la pièce oyo eyaki obimisanga mbala moko après wana, bapièce ezalaki nango, mais la pièce oyo ekobimisanga mbala moko ezalaki pièce oyo basalaki, bapesaki yango titre Aziza. C'était la pièce oyo esalaki que non, bato nyonso ezalaka na quartier te, Congo mobimba batala, bayebanga. Donc c'était par rapport à cette pièce là. Voilà. Et yo moko lelo osepelaka mpe na kombo Aziza yango? Non, sepelaka te poani. Nasepelaka te poani. Kombo Aziza ebakisela yo nini, elongolola yo mpe nini? Kombo Aziza ebakiselanga kaka beaucoup de maturité, parce que je me dis, mosala na osala, naosala yango mpo na nga te, nazo koappartenir na nga mosu te to famille na nga te. Maintenant là, j'appartiens na bato, bato baotala nga, alors faut napesa bango image moko ya kitoko. Alors nakosala semblant te, nazala non, il faut nakóma bongo mpo bato basepela na nga. Donc pour moi, ebakisi makambo ebele quoi, ebakisi makambo ebele. Et lelo, malgré tout, papa bandaki kointercaler, mais est ce que mama to bandeko mosusu, nayebi te, Aziza déjà aza quantième ya famille? Naza première ya famille na nga. Oh, l'aîné. Ah, donc moto akotelemela, bon, banoko peut-être to bapapa leki batelemелaki yo te? En fait, papa ayeba ti akufa, ayebi te ke no nazali na posa asala théâtre. Atikala oyeba nde yango te. Moto ayebaki nani? Ntango akufi, j'ai eu le malheur aussi de perdre maman na ba kaka na ba quelques années wana elandaki. Donc en fait, j'étais comme ça libre. Peut-être en mosusu mpe mama azalaki na ngai asala te. Maintenant là, je me suis dit: bon, nasala yango. Le problème, c'était bamembre ya famille, hein, des tantes, des cousines, des nini. Ntango okóma osala yango, babi: "Ah, yo mpenza okoyokisa papa na bino soni, okoki kosala bamaboke wana, babiloko moko boye. Non, fallait pas, fallait osala eloko mosusu." Donc ekomaki lokola bamal à l'aise moko boye. Sikoyo kokende epai ya président Lombe esalaki nga su mwa bien. Mpo ya nini? Ekomaki baoloba okoki kosala babiloko wana, mais base référé na moto oyo naza na ye. Bamabi, bon, Elombe, c'est un intellectuel, tu vois. À partir ya wana bakomomesana, oui, asauva makasi. Ntango bakomoloba Elombe, c'est un intellectuel, bon, à cause un peu Elombe, bon, ça peut aller, lui, il a quand même quelque chose. Ntango bakomoloba lui, il a quand même quelque chose, malemi malemi bakomondima yango, malemi malemi mpe na bino. Faut nasala yango bien lisusu, basepela. Alors faut natanga, na continue baétude, bamonaki na osala mosala ya pamba te. Donc raison pour laquelle nabai faut nakota sous classe, nayeba yango malamu, mpo ntango nakoya, balobi ke non, voilà, asala na ye mpo ayebi. Donc c'était ça, le nom wana Elombe elava mwa makambo ebele, quoi. Sauva. Mais par rapport balangage oyo balobaka, nayebi te soki ozala victime nango ya retraité, bafille ya média, surtout ya théâtre, bamoins sérieuse, bandumba, bayaka koluka mibali et tout et tout, et puis eza mosala moko ya bamoindre et tout et tout. Étant qu'une femme aussi, ya arrivé là déjà? Oui, nayoka yango mikolo nyonso. Il en est de même na bino mpe bachroniqueur. Biso nyonso tosubisaka eloko moko. Nde toyaka boye, tu as commencé ton introduction en français, hein? Oui. Olobi français no kitoko, Barezi. Merci beaucoup. Hein, c'est parce que moi mayele ezali. Voilà. Maintenant, il y en a beaucoup comme toi akoloba ta, bon, chers internautes, je vous salue, je vous dis bonjour, tout ça, akoka yango te. Ocomprendre, nalingi kaka ocomprendre mwa nuance. Donc elingi koloba, place toyaka, moto na moto oya na ndenge na ye. Eza na bato bayebi, eza na bato mpe bayebi te, aforce, il faut ayeba. Eza mpe na bato mosusu aoyebaka mpe te, mais aza ka wana. Donc pour répondre à ta question, donc na mosala oyo, ndumba akozala, moyibi akozala, mwa malamu akozala, pasteur akozala. Yango ozomona lelo toza na papa Jean Paul Mayata, azosala honneur mpe fierté na biso na mosala oyo. Donc na domaine nyonso, motu nyonso azali. Donc yo moko trouve ka part na yo eza nini. Soki olobi ke no, traita bino bandumba, bandumba baza na bango. Mpona koloba no teke no mosala oyo ndumba aza te, na okoso. Pourquoi? Bandoki baza, bandoki bazali. Mpe oyo mo mpe consommer, oyebi ke oyo ndumba, oyo ndoki. En tout cas, vie ya bato nde na okota te, mais na kati ya connaissance na mwa mayele moke na nango, nayebi ke na domaine nyonso, moto malamu azala, moto mabe mpe akozanga te. Donc c'est comme ça. Voilà, c'est comme ça. Et aujourd'hui, 20 ans de carrière, on peut dire que 21 ans, 21 ans. Une année. Désolé, je m'excuse. Hein? Voilà, une année, c'est beaucoup. 21 ans de carrière pour Aziz ofandi, ça peut-être bilan, il y a 21 ans de carrière na yo. Pour le bac, est positif ou négatif? Pour moi, je dirais que na makambo nyonso ya les hauts et les bas. Il y a eu des moments où j'ai souri, oyo nazalaki mpe nasepeli. Il y a eu des moments oyo mpe ekotaki mwa mpasi moko boye sur le plan personnel. Il y a des moments, donc la vie, c'est comme ça. Donc pour moi, je prends côté nyonso oyo ya malamu. En tout cas, esengo eza ebele mpona koloba kaka teke non, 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 esengo vraiment nde dominer. Mais il faut comprendre que non, la carrière nyonso, il y a les hauts et les bas. Et lelo oyo, Aziza, tu te dis que eza baplace mosusu okotango parce que mpo ozalaka Aziza ya théâtre? Oui, parce que naza Aziza, ekotinga baplace ebele, estime ebele, respect ebele. Peut-être soki nazalaki Aziza te, nayebi te place mosusu mpe na ngai nakóma te, na baestime mosusu na ngai nazwa te. Ah, donc efungoli banzela ebele, quoi. Le nzonzing pour Aziza ebanda lolenge boni? Na groupe Simba kaka? Oui, nzonzing, nzonzing mpenza. Simba abanda masolo ya nzonzing mwa kala. Tojoue mwa banzonzing ebele. Oyo ya biso ezalaki ya bino moko, babenga peut-être deux personnes ka libanda. Et puis après, président azali na banzonzingere ebele. Ye moko, mais Simba ya nzonzing, Simba ya nzonzing. So oza na Simba, koluka nani? Loba peut-être koluka moto ya ojoue lokola nganga, mpo nganga bato ebele bayeba ojoue yango te. Kuna aosala yango bien te. Ozomona, il y avait des rôles comme ça oyo esenke ate oyo. Ye osala yango bien, bobengi moto wana mpe aye. Il y avait aussi de jeunes garçons oyo mpe tobenga, bajoua mpe bapesa masolo. Ezala nango, mais Simba nao yango moko azalaki nzonzi. Et puis après, na masolo ndenge efungwami, internet mpe oya, tout ça, donc nabandaki vraiment nano na nsima. Ok, o se rappeler na nzonzinga oyo ojoua, peut-être oyo efrappa mpe na Poto? Bon, nzonzinga liboso nasali na Simba ezalaki Erreur judiciaire. Erreur judiciaire ya mokolo ide ezalaka papa Nzuzimbaki, azalaki na Hollande, nayebi te soki azali, mbote epa na ye. Erreur judiciaire ezalaki film na ye liboso oyo apesaka biso ya nzonzinga na Simba. Et puis bon, oyo ngai nayaki okuta ya nzonzinga, oyo ngai nakuta yango wana, pour ne pas parler ya oyo elekaka. Et puis moto azalaki réalisateur, ye moko président Elombe. Donc film ya liboso yango wana. Voilà. Et moi, banungunungu, lobi osali 21 ans de carrière au sein ya groupe Simba, mais il se murmure, on dirait na groupe Simba neti mwa bolingo mpenza ezalaka susu te comme auparavant. Mwa badivision ekota, mwa baclan ekoma. Moto oyo Aziz azalaka peut-être na baleki oyo mpe baya mwa nsima na bino, admettons, si je peux citer, genre bapopine, bapalmiche, ekoma ke ngai na bayaya na kaka oyo, ngai baleki na kaka oyo, ngai mpe kaka bamasa na kaka oyo. Mwa likambo wana nayebi te ezalaka di ya nini. Bon, eza selon ndenge yo mpe posele question na yo. Nayebi te bolingo so esilaka na mitema ya bato. En tout cas, ngai nayebi te. Nayebi ke bolingo eza kaka bolingo. Soki motu bomoni bolingo eza te, donc seke azalaka nango te, asalaka semblant. Tu comprends? Eza lokola motu moko na vie na ye alobi ke ngai nde naza boye, nazalaka mwana malamu, nasalaka bato mabe te, mais au fond bato oyo bayebi ye bayebi ke wana azalaka motu te, motu mabe. Ata asali semblant 6 mois, une année, ebima kaka. Tu comprends? Bolingo wana oyo bato batunaka na Simba, ngai nayebi ke bolingo ezali, mais ka nde na bana ebandeli nde toyaka mosala, nde tokutanaka, moto na moto aza na ndenge na ye, moto na moto aza na éducation na ye. Eza na bato mosusu, ata force linganga alingo te, ata osali effort oyebisa ezala boye na bato, akoka yango te, parce que eza ndenge na ye te. Aya na miso ya bato akosala ne semblant, mais au fond eza yango te. Donc mpona kota na badetail te, ngai nayebi ke bolingo eza, po jusque là moto alakisi ngai nano bolingo te, namoni ye te. Je suis en bon terme na baoyo nazala na bango. Donc bamisusu oyo ozala na bango te, oza na bon terme te? Bon, eza na bato mosusu mpe bayaka te, mosusu mpe tomonanaka te, mosusu mpe tokutani nano mpe te na scène, mais il y a des gens oyo tozalaka na bango. Na 21 ans osali? Oui, il y a des gens comme ça. Okutani na bango te na scène? Il y a des gens comme ça. Neti nani? Te, tokutani na pièce moko, mais ntango mosusu scène nano tokutani te. Ezala nango. Bon, bazali na bando otanga so bakombo na na 21 na wana nyonso? Bazali mpe. Ata mosusu mpe aumeta alongwe. Bona bango bazali? Bango bazali, c'est bon, tozwa. Bozwa joa neti na banani? Bango nyonso. Bellevie, Ursule, Sila. Mais il y a des gens, en fait, ce sont des fanatiques, hein. Babi Aziz, on la trouve plus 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 chez Bellard, mais tandis que bango tout baza bana Simba et pas sœur na ye Sila Bisalu, SB, bamonaka o vraiment te. C'est dit à quoi, en fait? So question eza nini place? En fait, question eza boye: bamonaka o plus ojouaka kaka na Bellard, au moment où Bellard Télévision, Bellevue c'est ta sœur, po boza bana ya papa Elombe, SB mpe aza sœur na yo, mais bamonaka présence na yo kuna te. Ezalaka di ya nini, en fait? Bon, moi je connais Bellevue na théâtre te, nayebi Bellevue na classe. Nayebi Bellevue, ngai na ye toyebani lokola mwana classe na biso. Ah. Donc pour moi, Bellevue d'abord, c'est une amie avant théâtre. C'est vraiment une amie oyo toyebani malamu. Soki bayebisi nga tala Bellevue asali boye, nga nde mona oyebi soki te eza lokuta. Ocomprendre? So balobi ke hey, Bellevue mwa mabe, bon, opose question, hein, to répondre. Nayebi soki Bellevue mwa malamu makasi banda lelo ti lobi. Problème na ye ezalaka kaka alingaka tellement makasi, abosanaka ke moto aza mpe moto akoki kotrahir ye, comprendre? Bellevue wana, nayebi ye lelo te, nayebi ye na classe. Eye kosala mpe ke ntango tosilisi na biso classe, tozwi ba na ina. Ntango tosilisi, Bellevue aye kokota Simba. Ntango akoti Simba, sikoyo oyebisanga, tolongwa baninga mpo akoti Simba to tokontinue nde tozalaki? Likanisi yango epa na yo to yo proposaka? Natikala kopropose te. Natikala bando otanga, mais ozali déjà na Simba? Nazali déjà na Simba. Ye mpe azali na bango banzonzingi na ye quelque part, mais nayeba ye mpe te ke c'est une fille oyo asala théâtre. Sans blague, natika oyeba. Na ina kuna mondo otanga mpe art dramatique? Art dramatique. Ngai nde tosali art dramatique, ya silisi na interprétation dramatique, ngai nasilisi na mise en scène. Ocomprendre? Ntango toyei kokutana su, namoni ke aye kicamarade elongwa te, tocontinue yango mbala moko, parce que toutali nango kuna, place papa na mama azalaki te, place président Elombe azalaki te, place tozalaki ka biso na ye, place oyo tozalaki ya mwa alingi asala likambo oyo boye, aza tosala boye, toke boye. Ah, Bellevue, tala likambo boye, tosali yango, ocomprendre? Kojouer mpa na ye ezodépendre na nga te, edépendre na ye. Ye nde moto abi ke non, ah mon ami, tu as beaucoup de potentialité, tu peux jouer chez moi, okoki osalela nga rôle boye, okoki osala boye. C'est elle qui m'appelle, ayebisi ngai yaka na ye, parce que azwa ta amona na classe, amonanga mpe na Simba, donc ayebi ke c'est une fille qui joue bien, nde abengaka nga, nakendaka. Nayebi te question mosusu ezalaki nini. Non, bafan na yo babi plus kaka Bellevue, ndenge outi koexpliquer amitié na bino, mais pourquoi ne pas mpe bamonaka yo na SB? Parce que bino Bon, na SB, so bato bayebi te, ye moko abenganga déjà une fois na badébut. Tu comprends? C'était le début, je me rappelle, peut-être ma période wana, j'avais nautaki kobota. Elle m'a appelé, elle m'a dit j'ai un rôle oyo il faut jouer. Sikoyo na moment wana, place nazalaki et puis wale, tout ça, je ne pouvais pas. Je ne pouvais pas. Nayesenga bi position nazaleli, en tout cas eza difficile naya kotourne. Alobi na nga rôle wana, en tout cas je ne vois que toi, en tout cas naomona oka na rôle wana, il faut sala yango, tout ça, tout ça. Na en tout cas benganga prochainement, je viendrai, mais na lelo boye ezala vraiment impossible par rapport à place nazali, tout ça, tout ça, tout ça, naokoka kome déplacer te. Ah, en tout cas elle avait beaucoup regretté, hein, ça c'est vrai, elle a regretté. Mais bon, nga kuna mo proposer, obengi un tel te, obengi nano un tel te. Ah non, nga namonaki yo nde. Et puis après c'est fini. Après wana, peut-être mosusu rôle oyo ngai fo nasala nano emonani te, mais peut-être mokolo emonana kaka kosala nga signe. Moto moko abisanga na tuna: est ce que Aziza asilikaka mpe? Nasilikaka. Osilikaka? Mpo babino elobeli na wana bamonako trop douce. Te, nasilikaka vraiment makasi, nasilikaka. Kaka na elobeli oyo? Nasilikaka kala elobeli oyo nasili. Bon, en fait eza elobeli na nga nde na comprendre te. Bato mosusu akozala azojoue, azwi forme moko boye, aloba lokola naloba boye, nayebi te basala yango ndeni, basala yango ndeni. Ngai elobeli na ngai eza ndenge nakoleli, ndenge na nga. Alors s'il faut nasilika, naosilika kaka nde mpe naosilike. Peut-être mosusu vo eyaka so makasi ntango nasiliki, nayebi te. Mais bon, naza motu, soki bêtise eza, il faut nasilika. Voilà. Et aujourd'hui, Aziza, otala mpe internet, oza mingi te? En tout cas, nakoso te. Ah, pourquoi? Mosaka bafilm ekotaka mpe na ba YouTube, non? En tout cas, je te dis, ozwaka sikoyo ba retour ndenge nini, baeko peut-être ya film moko osali? En tout cas, bato ebele bazalaka kaka mona aluki Bongos, aluki Luka, aluki Bellevue, aluki peut-être na bopesanga numéro ya Aziza, s'il vous plaît. Natali pièce eleki kitoko, omona moto abengi yo, afélicité, tout ça, tout ça. Baremarque mpe nazwaka mingi bongo. Bon, internet, c'est vrai, nakotaka na nga yango, natali na WhatsApp, tout ça, mais bon, kota vraiment profondeur e basali boye, mosusu nayaka kosutuka. Eh. Eh, mokolo bazofinga soki nani ah, bafingi asali nini donc euh, peut-être mosusu épargne yanga na makambo ebele. Voilà. Ouais. Et donc mwana ya papa ya papa Elombe, oza moko mpe ya bapilier, et puis 21 ans, c'est pas peu de chose. Et lelo, on peut dire, à un moment donné, ezalaka mpe na bafanatique lelo oyo baza désorienté, oyo bayaka kotya mpe un moko mwa trouble entre bino baartiste. Ya arrivera mpe? Ouais. Bino bato liboso, bachroniqueur. Biso, Aziza Kengombe, biso na ndenge nini? Bino bato liboso na batitre na bino, makambo olukaka, bocréer eloko moko boye. So fanatique ya bato, makambo bazalaka na bango nango te. Au fur et à mesure batalaka baresi kuna oyo, nayebi te soki okoma nini lisusu. Te, tokomaka makambo So olobi. Bokoma nini su kuna, nayebi te. Oyoka kaka Aziza asali soki nani boye, alobi na nani inteli boye. Te. Ah, Biso okomaka bien, oyo eza exemple. Ntango TV. bokoma bongo lisusu, ale bafanatique, ah, alobi na ye bongo. Or toyebi te, bafanatique na biso, bato na bato baa na ndenge na bango bamonela makambo. Eza moto mosusu, likambo moko alekisi, mosusu mpe amoni yango, ah, etouche eta mosusu mpe sensibilité moko boye. Ozomona, à partir ya wana bokoma ocréer bango bapolémique moko inutile, hein. Donc c'est à vous de voir votre façon, votre manière de faire. Peut-être mosusu polémique esila. Donc se yo mpona yo, bafan te, se bafan. Te, bafan ya bato te. Oh. Bafan te. Eza nde biso na biso nyonso mpe te ya, parce que ceux qui Ouais. font Nalobaki wana ebandeli. Voilà. Il y en a d'autres oyo bazokende kitoko. Il y en a d'autres mpe bazanga na mposa eyinde ebeba kaka mpo masolo ekende bien. Mais Aziza, na bascandale ya baréseaux sociaux ya makasi, ozalaka te, hein? Bon, Bah, femme- mikomisa te na motu. Voilà. Hein? Na motu nakolala mpe nalamuki boye, eloko moko ebimi, nayebi ata motu na makolo te. Mais Dieu merci, soki ezomona nga te, Nzambe azwa lokumu, parce que eza kitoko te, c'est stressant, hein? Esalaka bien te, hein? Moi, je cause bien avec mes amis là, camarade na ngai esi Peshanga, mwana wana azwa batorture moko na internet. Heure mo je me dis: "Ah, mama, eza nini?" Abi: "Ah yaya, ka ndenge oyoka me lisolo wana balobi boye, ngai nayebi yango boye." Alobi tokoexpliquer na na internet, baexplikaka motu likambo te. Donc ça fait très mal mpo so oyebisa motu ke non, eloko booloba, en tout cas ezalaka mpenza nde boye te, vérité nango eza boye, eza boye, eza boye. Mais tu vas voir, moto ayokeli yango mpasi, mais bon. Mais atiekaka. bobotaka courage te, pourquoi? Ya kosala nini? Ya koloba neti ke so likambo alobeli moto moko, peut-être likambo eza bongo te, eke yo oyebi peut-être vérité nango. Kasi yango ngai nabandi yango lelo ti. Kasi ngai nabandi ntango nayebi so ke bobeti lisolo ya Ursile. Or Ursile yango nayebi ye très bien, mwa malamu. Soki bodéformer lisolo moko boye, eswi nga ti. Mama, ntango nayoki boye, abi: "Ayaya, lisolo yango yo oyebi yango." Nayebi yango très bien, mais ndeni ebimi boye? Comment tu fais? Abi: "Bon, lokola na mwana Nzambe, conscience na ngai eza tranquille, naolala pongi kitoko." Il en est de même avec camarade na ngai Bellevue, camarade na ngai. Soki likambo eza oyo aye kutu, nabengaki ata na 3 heures na, ba, petite sœur alobi na ngai, balobi boye po petite sœur na ngai nde trop internet, hein. Zo Carré, je te salue, ma petite sœur chérie, hein, Joséphine. Nazala na bango mibale na Lina Olofio, je te salue beaucoup. Donc ozomona, ye nde akoyebisa ngai bitala boye, ah, ata babi eloko boye na ya bele. Oyo nabengi nga bitala kara, ayebisi nga boye, abi: "Yaya, yoyekanga sikoyo eloko ebimi na soki 3 jours, soki nini." O mais eza boye te, eza boye. Mama, quand même réponse internet, okoexpliquer nani? Okoexpliquer nani vérité mpenza? Eza boye, eza boye, eza boye. Donc nakumisaka Nzambe ndenge baoptaka kofanda calme devant situation nyonso eleki, tout ça bafingi. Et bon, oyo so peut-être lelo tosouhaite te eke eloko moko eyeli mpena ndenge eyelaka bandeko mosusu na bainternet, eyeli sikoyo Aziza, réaction nde ezala ndenge nini? Compliqué question. Bon, en fait Eh, bakoseli mwa likambo moko boye nde bakoselaka kaka bato. Yo moko sikoyo so oyebi ke likambo moko bakoseli eza bongo te. Bon, mpona bilobaloba, nga mwasi nazala victime na biloko moko ya sese. Talaku balobaki boye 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 boye. Lokola mpe nazalaka motu te kenda naleka na émission bien nasala boye mm. Nasali kutu lokola nayoka mpe te. Donc euh, mosusu mpe naosaka lokola nayoki na nga te et puis euh, omona mpe eleki nango. Voilà, merci beaucoup euh, Aziza Kengume. Tokomi biso presque presque na suka mm -hmm. parce que euh, technique eza ba caprice nango mm -hmm. Mais lelo oyo ba grande tête nyonso, la majorité et surtout basi, tozomona baza mpe na ba média na bango, en fait ba média en ligne, ba YouTube na bango mm -hmm. Aziza, que penses-tu aussi kozala mpe na média na yo mpe oyo tokomona mpe TV moko boye ya Aziza? Pourquoi pas? Pourquoi pas? Mais bon, esama ntango nga mona omonake na nasala yango. Ok, jusque là nanu te ya? Non. Idée nango mpe ye nanu te ata na ndoto? Yoka so ndoto. Non, idée eza nango parce que être un comédien ou une comédienne eza mabe te, ozala mpe na mwa eloko na yo pour tes informations à toi, makambo na yo eza mabe te. Idée kozala, mais bon, je le ferai. Donc bafan nango bazela un jour bakomona mpe Aziza Kengume TV? Oui, pourquoi pas. D'accord. Merci beaucoup d'avoir accepté et puis honoré cette invitation. Merci. Donc, comme la presque dans ce cas, je ne sais pas votre mot de la fin, Mme Lelo, et puis vos dédicaces. Mot de la fin, Nzambe ya batela bino bato bozwi libaku linene ya kolanda biso na baetando inene to ike na bino. Tolingi bino tellement trop. Abonnez-vous massivement na chaîne na biso Exemple TV. Exemple TV, biso mpe tosabonne déjà. Alors mbote ebele na bana nyonso ya Simba, mama Moseka, camarade na ngai, otangaki Popine, tofolaki yango bongo. Popine, napesi yo mbote. Letisia Mwamba, Liza Diasilo, mon ami, Marina Laba, mon ami, Yosi Peshanga, mon ami, Belleville Kandi, mon ami, Christelle Kandi, petite sœur, Luka, président Lombe, mon papa, nani susu, bango nyonso baleki tellement ebele, napesi bino babisous place bozali. Lelo ezalaki ya bino, bacollègue na ngai, tobundaka na mosala oyo, Nzambe place nini amema biso. Voilà, soki wana mabanga esili. Na suki na ngai olingi nabwakaka bato mosusu. Bon, nayebi te. Bon, Lordi Lubos, napesi yo mbote place ozali. Geneviève Luyela, hein, Luyela Mizula, mwasi ya tonton Didi Mizula, napesi yo mbote place ozwami. Nana Ntieka, babizu ebele. Tonton Patrick Chibangu, bambote ebele, balobi mikolo tomelaka ya mai moko, Luzingu Diamuntu, nkombo ya mai Luzingu Diamuntu. Bisika nyonso bozali, napesi bino ba gros bisous. Tantine Monique Dembo, napesi yo mbote place ozali. Clarisse Dembo, bambote ebele na France, bino nyonso, Nzambe abatela bino na mabota na bino. Merci beaucoup Aziza Kengume, nous sommes arrivés à la fin. Merci à tout le monde qui nous ont suivis du début à la fin. C'était la Barizi Baza à la présentation de cette émission. Merci à Dieu à la prise de vue. Merci à tout le monde. Portez-vous bien et restez branchés sur nos antennes. Merci à Francine Ekofo, Ekofo Francine. Merci au couple Aigle, papa Chris et maman Joyce depuis les États-Unis. Glody OTT, on est ensemble. Ronald Bouman, mon ami. Marcus de Killer, mon ami. Mon numéro est affiché au bas de vos écrans pour les remarques et les suggestions. Si vous avez aimé cette émission, dites merci à la réalisation, merci à Deo, merci à tout le monde. À suivre avec un ou deux invités. Bye bye. Bye. Yozali kosi na Yuda ye, yo libanga na talo. Yozali kosi na Yuda ye, yo libanga na talo. Nabonzeli yo motema na ngai ye, yaya Yesu e, nabonzeli yo motema na ngai yaya. Lokola Abele abonzaki mbeka epai ya papa, nayembeli yo libanga na Dawidi ye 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 ye. Oyo salelinga ezomonana. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye faut bosabone bosabone na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.